Site oyo econfirme na kati ya YouTube, bakokoya na bango, babiangani, basangani, bayokani, mais mpo baconquérir Congo na biso 24 bakokoka te. Ouais, Congo na betu, Congo na betu 24 TV wana toke Congo Nitsomongo 24 TV, Congo 24 TV, Congo na biso, Congo na biso 24 TV. Congo ya Aline Malundamba. Biso tout tolanda Congo na biso 24 news ya solo, tous les news ya sika ya Congo Kinshasa RDC, bozwa ngo na Congo na biso 24. À suivre. Internet, internet, là toza awa en live, en exclusivité ya clip ya honorable Lobeso Pota. Balobi avant elumbe lumbe, alobi azopesa bino esale passe yango, toyesala bino na site na biso Congo na biso 24. Tokozwela bino ba news ya sika, tokokita sur les tous les 24 communes mpo tozwela bino ba news. Toza awa en plein tournage ya honorable Lobeso Pota. Bientôt bokozwa ye, akoloba mwa ndenge kaka bomesana kozwa ba news. Là je salue Margot Star, mon équipe technique. Namoni bongo monteur na ngai Jerry Kobetox 207, namoni Kati, namoni Jose Mwika, mwasi ya pembe là, mon cœur moi. Donc ye wana bambote na bango. Namoni Laetitia Darly depuis Luanda na Egypte, namoni Twinit Balondo, namoni Cliff de Waterloo na Paris, namoni Ronald Dimbu, la bourgeoisie. Ronald Dimbu, ezozanga yo, omoni oza na Paris malgré oza mosika. Clip yango mokoti, oza nde na Panama, zwa vol oya mpo olakisa bokasite na yo. Amida Mbala depuis Paris, M16 Balondo, nazwaki déjà biloko, okomona yango mpe na clip. Awa toza nano avant clip. Amida Mbala, M16 Balondo na Luanda, namoni Seda Balunda ya Seda ye makambo no yango oyo. Emeze Fondo tombola banderole depuis Luanda ke eza pasi, bientôt sur le marché, bokozwa yango na YouTube. Là à suivre. Brrr. News ya solo, tous les news ya sika ya Congo Kinshasa RDC, bozwa yango na Congo na biso 24. À suivre. Toza en plein tournage ya honorable Lobeso Pota avant elumbe lumbe, alobi bozwa esa passe ka nde nayebisaki bino, tokozwela bino ba news. Honorable Lobeso aza wana akoloba, Police Star aza wana akoloba, mais avant bozwa nanu oyo, boyoka ba musicien, ba danseuse baza awa, comment bazoloba. Là je salue depuis Hollande papa Jano wa Simao depuis Hollande, Jao wa Simao depuis Hollande. Omoniki dada moto arapele ngango. Vraiment, en seul vie qui me reste, Jao Asimao, des big dédicaces à toi, là où tu es en Hollande. Et puis Aline Malundama, motema oui, ya prof, ma très mon papa. Chère amie Aline Malundama, balobi yoza mama ya bana. Si, voilà si, quoi. Si, si, donc normalement déjà Adriano et puis namoni le professeur Mopapa, motema ya Aline Malundama, full option. Nayebisaki bino toza wana, tozozwa ba news nulle part ailleurs, bozwa na site monté, exclusivité oyo il faut bokota kaka na Congo na biso 24 TV nde bokozwa exclusivité ya eza passe avant elumbe lumbe. Nayebisa bino Ligue des Stars, donc tozozwela bino ba star ya solo parce que biso moko toza ba star. News ya solo, tous les news ya sika ya Congo Kinshasa RDC, bozwa yango na Congo na biso 24. À suivre. Tombola bebe lokolo. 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 Eyano oyo. Tika makambo osala. Yango wana ozosola bien te, otambola bien te, tika makambo osala. Komema na wefo te. Yeah. Pardon, tout tout fungula. Ndeko, biso tokokanga awa te ndeko. Ndeko. De l'animation africaine, Corée, Kinshasa, Tokyo, Animation africaine, Corée, Kinshasa, Tokyo, Bango nyonso baya parce que ngai nazali mwana mwana oyo nabotama na mboka na village. Mais soki nalobi likongo boyoka te po mvundika su banga maza manuwa ndini difalanga tikele ve na kibenga wati wati tina ngai na putulu soki badi soki osiki dienga ngai nayebi te. Te bo manquer papa yanga te eh. Bon manquer papa yanga te. To manquer te to faire comprendre ye. Maman, c'est la zone la discours. Maman, ya bengisi bato. Maman, ngam na bengisi papa na bino ni na ngai. Maman, mama ni na lobi. Yo so manquer ngai. Te papa na manquer po na benga mo na benga mo na ngano tigre. Petit. Papa continue la discours. C'est la carte bonne. De la police. Siko ba sa papa bino na. Eh to sali. Partout ba yeba ka bino. Toyebi se ke mambo aloba toyoka te. Maman, yo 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 yebi ngate. Oza munoko te elumbe lumbe oye omona pene tumbo omona pene batomboli motu lokolo bebe batomboli bebe lokolo yo otombola lokolo batombola bebe batombola mpe yo batombola bebe batombola mpe yo oza nango na nsima wana toza nango merci azotombola oza nango po bebe aza koye ye deja margo azali banda papa. Petit, maman nga na ndenge na bengisi bino awa parce que ngai na bengisi bato nyonso baya po lelo eza anniversaire ya bebe. Tombola loko lokolo. Elumbelu elumbelumbe. Oyo kotia tembe abimisi eloko na ye. Atelemisi eloko na ye. Akomona elumbelumbe ezosala pa? Ezosala pa. Osala discours, yo sikoyo obebisa fête na nga. Discours na yo alobi batelemisa eloko. Yesu atelemisa eloko. Bebe atombola lokolo. Tombola nde loko? Lokolo na tomboli papa. Soki otelemisa eloko na yo. Tombola nde lokolo. Telemisa nde boutique na yo to dika. Dikali. Soki oza yemba na douche na bino tata na mama na bino mais kobimisa yango na quartier eh, te po lumbelumbe eza koya po lumbelumbe soki ye ah, papa yango babengaki honorable eh. ye nalinga te mpo ani eh. adiskita na maloba te biki na papier azokoma azokoma mpe en plus ye alataka bilatela te mpona mpena costume ya solo ya français wana bono aza honorable papa. News ya solo, tous les news ya sika ya Congo Kinshasa RDC. Bozwa ngo na Congo na biso 24 à suivre. Tchela Mwanda toke ntina yema Viki Kibadi tosilisi makambo nyonso sedola mokonzi makambo ganzenze Trésor Biko Bikotier Elise Bikotier Nzuluka donc mingi ya koloba eza te tani toyesa bato ke non, nous avons déjà fait tout et nous avons arrivé presque à la fin, presque donc tout à la fin, tout est à la fin, tout est fini. Angata, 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 Angata. Site oyo econfirme na kati ya YouTube, bakokoya na bango, babiangani, basangani, bayokani, mais mpo baconquérir Congo na biso 24 bakokoka te. Ouais, Congo na betu, Congo na betu 24 TV wana toke Congo Nitsomongo 24 TV. Congo 24 TV, Congo na biso, Congo na biso 24 TV. Congo ya Aline Malundamba. Biso tout tolanda Congo na biso 24 news ya solo, tous les news ya sika ya Congo Kinshasa RDC. Bozwa ngo na Congo na biso 24 à suivre.